Zalina mokolo mboko manso mabomba mimakomo nana awezali biso na mokili oyo tosakola mpe tosala na solo wete zalina mokolo mboko manso mabomba mimakomo nana ikulase manso makoleka kasielaka ya nzambe koleka te inwesalema mokili monso sola ya solo buka sobwa nzambe ikulase monso makoleka kasielaka ya nzambe koleka te inwesalema mokili monso sola ya solo kasi bwa nzambe na kombo nzambe tata mwana pe tata molimo mosantu batata bamama bandeko balandi ya ngai wa bino Guy Laurent Lobela autrement dit analyste spirituel tokutani na bino lisusu une fois na nzela ya baémission oyo tokosalelaka bino les analyses spirituelles ndenge tolobaka les analyses spirituelles tosalaka yango na sentiment te tosalaka yango na plaisanterie te tosalaka yango po ete yo sepela te kasi émission les analyses spirituelles tosalaka yango po ete nzambe asepela nzambe soki asepeli oyo nzambe abongiselaki yo na ngai nde tokozwa yango kasi soki nzambe asepeli te batata bamama ekozalaka pasi po ete oyo nzambe abongiselaki biso tokoka kozwa yango lelo ezali mercredi le 3 décembre hier ezalaki mardi j'espère que tozalaki biso nyonso connecté mpona kolanda rencontre ya bajeune na mboka Yerusalem toyokaki mayema alekaki toyokaki mayema mokonzi ya bula deploraki toyokaki mpe baintervention ya banganga nzambe ebele yango lelo tolingaki tosala mwa synthèse ya moke par rapport ya rencontre oyo elekaki lobi par rapport ya bamessage nyonso oyo papa Mbeza alobaki oyo papa Simoki Mbangu Kiangani alobaki message oyo batiaki ya mokonzi ya bule papa Diangenda e baintervention ya banganga nzambe nyonso oyo tolandaki lobi na mboka ya Yerusalem na rencontre ya bajeune. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers internautes, chers abonnés, Baïba Kolanda Kabiso, dans l'émission Les Analyses Spirituelles. Tout le bagayango l'air émission Les Analyses Spirituelles, tout ça la gayango, pour être tout ce pays sabato ya mobilité, kasi tout ça la gayango, pour être tout ce pays sans Nzambe, pambate tout yebi na solo pe na boke minyoso ete Nzambe soki asepeli oyo Nzambe abongiselaki biso tokozwa yango. Kasi soki Nzambe asepeli te intérêt na biso ni émission des analyses spirituelles tosalaka yango na banzela misato nzela ya mabondeli nzela ya méditation pe nzela ya badiscipline spirituelle. Tango tozali kosala émission wana nzela ya banzembo na biso tomeditaka banzembo na biso tomeditaka ba message ya bapapa pe mikanda ya lingomba na kati ya mabondeli na kati ya ba discipline spirituelle pe na kati ya ba méditation batata ba moment tolandaki mai malekaki j'espère que biso nyonso baye tokolandaka émission les analyses spirituelles oyo tobengi bango ba ange parce que émission les analyses spirituelles tolobaka yango lere nyonso soki ozali ange te okocomprendre maye biso tolobaka awa te donc il faut ozala ange motu oyo asololaka na Nzambe
mutu oyo ayokelaka Nzambe, mutu oyo asalaka bainstruction ya Nzambe, mutu oyo aexekitaka oyo Nzambe akosengaka ntango nyonso. Baye bafandaka na trone ya Nzambe, baye bakumisaka Nzambe, baye basanzolaka Nzambe, baye bagumbamelaka Nzambe, baye bayembelaka Nzambe. Bango babengi bango ba ange. Et émission les analyses spirituelles, ezali bilia na bino ya tango na tango. Aussi toloba yango, émission les analyses spirituelles et ratakate. Parce que nous sommes à connexion spirituelle na Tata Nzambe. Émission les analyses spirituelles, la seule émission. Nzambe na ba angelu balandaka yango. Soki tolobi ete Nzambe alandaka émission les analyses spirituelles bato mingi batiaka tele. Mais botalaka ba émission na biso bolandaka ba message ya mokonza bule Tata Simoki Mbangukanga. Bokomona yango ete la seule émission Nzambe alandaka na ba angelo na. C'est-à-dire Nzambe akiti na kiti na ye ya bokonza. Afandi ba angelo ba kiti. Bazali kopepa sima na ye. Entre-temps, Nzambe azali kolanda émission des analyses spirituelles. To expliquer yango ete objectif oyo Nzambe alandelaka émission des analyses spirituelles ezali juste pour ça na ye ezali ayeba. Mayeye apesaka biso na nzela ya ba inspiration. Mayeye apesaka biso na banzela nyonso, na banzela ya méditation, na banzela ya mabonde. Est-ce que tolobaka yango et tosalaka yango ndenge ye azali kopesela biso? Ça, ce sont des raisons valables oyo Nzambe alandelaka émission des analyses spirituelles. Ye na ba ange na ye. Po ayeba soki maya apesaki biso, tolobeli yango pe tosaleli yango ndenge oyo ye apesaki biso. Batata ba maman, ba ange oyo bakolandaka émission des analyses spirituelles et le monde Tata Nzambe. J'espère que bisika bozali ya kosepela bambate maye biso tolobaka yango Tata Simoki Mbangukanga ntango nyonso ayaka kobetela ya kosepela. Lelo ezali le 3 décembre lobi ezalaki mardi tolandi rencontre ya bajene, tolandi maye malekaki kuna, tolandi message déplorant ya bokonza bule Tata Simoki Mbangukanga à ce qui concerne comportement na biso bakimbangiste na likambo etali mabina. Tolandi batata ba moment message ya papa Mbenza na intervention ya message ya papa Diangenda oyo atiaki na tina na mabina. Et puis tolandi ba intervention ya papa Ndungi, ya papa Kabemba et intervention ya papa Nabiso papa Elebe Kapalaye. J'espère que na émission Nabiso ya moko lelo oyo toko développer, oyo toko loba ezali na tina ya likambo oyo elekaki lobi na raconte. Awa tozali ko informer lisusu na ba téléspectateurs na biso ba internautes. Ete papa abandaki ko déplorer makambo ya comportement ya mabe. Bizaleli ya mabina ezalaki le dimanche. Déjà dimanche ya le 30 papa lobelaki likambo ya mabina. Na message na ye oyo alobelaki dimanche aprécisaki yango alobi soki tokolonga te ezali bilenge ba jeune nde bakosala nini bakobebisa. Soki tokolonga te ezali bilenge ba jeune oyo bazali kobina nde bakobebisa makambo. Mais soki tozongi lisusu sima na ba message oyo biso to publia mokonzi ya bule papa Diangenda aloba yango soki tokotisi mabina na kati ya lingomba ezali lokola tozali kobebisa nouvelle génération, tozali kobungisa bana. Atuna pe ba question
alobi to bina to kotisa mabina bandimi balobi te et papa Diangenda a précisé alobi batata ba mama soki to kotisi mabina to ko bebisa bana oyo bazali koya parce que nanzela ya mabina nde kosala ete monguna a intégré à 100% na kati ya lingomba et lingomba ekokoma lokola wenge. Lingomba ekokoma lokola wenge. Tolanda na bokuse message ya papa Diangenda. Tolanda pe na mokuse intervention ya papa Simon Kimbangu Kianga ya le 30 na likambo etali mabina bongo tozonga ensemble na bino tosolola na bokebi nyonso tolakisa bino ba différentes sortes ya mabina tolakisa pe bino eloko nini oyo esengeli na biso bino ba responsable ya ba mouvement association banganga nzambe na niveau ya likolo ba disposition pratique nini oyo tokoki kozwa pwete tokoka kobongisa maye biso tokolobela katango nyonso na tina ya défilé biso totalaka makambo na liso ya bonzambe yango toyebisaka bino lere nyonso émission les analyses spirituelles ezali likambo ya kowelela te mais ezali likambo ya likabo oyo nzambe apesi epai na yo na ngai isifi kaka tozwa tango ya kolanda maye tolobaka na matoyi ya bonzambe kotala pe biso na miso ya bonzambe et okocomprendre maye biso tolobaka soki ozali réellement ange parce que papa balobaki toutaki na bino na likolo toye na bino na sepo na kotonga lingomba ya soka. Ce n'est pas dit, ce n'est pas donné à n'importe qui. Poete papa bauta na biso na likolo baya na biso na se pona toya kotonga lingomba ya soka soki tozali ba ange te. Mais tokotambola contradiction na tata nzambe te soki toutaki na ye na likolo. Soki toutaki réellement na tata nzambe na likolo, ce qui veut dire tozali ba ange. Lokola tozali ba ange, tozali bato ya ko marcher en harmonie parfaite na tata nzambe. Yango ba papa bazalaki ko encadrer biso. Poete topesa ndakisa mikolo mizali ko ya na mokili. Régie balancele biso tout d'abord. Message ya papa Diangenda oyo azali kolobela na tina na mabina. Et à conclusion okobalancer les biso mbala moko message ya papa Simon Kimbangu Kiangani ya le 30 ya dimanche le 30 novembre bon na suka toko évoluer na une série ya ba défilé parce que likambo oyo il faut to la kisa yango ndenge ba papa na biso balobaki ba papa elebe kapalai il faut ko la kisa yango ya solo nini oyo ezali mabe défilé nini ezali mabe na kati ya lingomba il faut batu ba mona papa Simon Kimbangu Kiangani azali ko déplorer sorte nini ya défilé il faut batu ba mona. Et puis, il faut pas qu'on la kisa défilé nini oyo ba papa batikaki oyo sengeli na biso kusala nini kotala yango kusala yango to ko défilé yango. Et na sima to ko pesa baline de conduite. To ko proposer baline de conduite pour na ko bunda ensemble na lingomba na ba chef de mouvement association pe service poto épargner lingomba na bizaleli oyo ya mabina parce que soki to sali yango te hémorragie oyo soki to kati yango te soki to bundi pona yango te soki to lité pona yango te batata ba maman bondi mela biso bisika tozali kokende to kopesa ba voix la passe et to koyoki sali ngomba soni na bizaleli oyo biso tozali kolona na kati ya lingomba.
Régie, très rapidement, balancez les bisous tout d'abord, message, il y a Papa Diangenda, et ensuite, pour balancer les bisous sous message, il y a Papa Simo Kimbango, qui a le 30 novembre 2025, bon on a souka, pour zonga, pour développer sujet na bisoto, pour développer moi analyse na biso ya moko moi lelo, na o etali likambo ya mabina. Régie très rapidement. Merci. Soko na alubaki na bino. Bankoko na biso bamoni mpasi. Pona ngumbo oyo. Bayibaki malamu ete biso tokobina kate. Soko ba ye na mbuka balinge bakanga bakimbangisi bazala kusala bango ndenge nini. Bako benga mokonje na mbuka. Ale yaka benga bato na nyonso to. Baya. Tango bato mbuka nyonso baye bavwandi ale bakamati masanga mbila. Babengi ale mama ya komela. Te na komela kate. Kwani no mela kate. Ate na mela kana ngaite. Kenda pembeni. Bapese oyo Ameli kenda kuna. Ale basilisi baoyo so bamelite sikate bakuluba kamute bakujila. Bao sikawa bobeta mbunda. Bakeo kamata mbunda. Babandi kubeta mbunda. Ale botela mobobina. Te ngana kubina kate. Kwani no kubina kate. Omeli masangate obinite. Kwani nini? Ate mutima nanga ilingi boy. Tango ba silisi mboka ekabane biteni misatu. Emi bale pardon. Bada tango wana balubi ba oyo se babina kate bazali bakimbangise. Bazali ba nani? Bakimbangise. Ebiso ali ba nani? Bakimbangise. Tobina? Tobina? Ebie mokolo mayenga na kimbanseke na lingi ne batu bayibete solo bisu tokumi ndenge mususu. Na tina nini? Na oki bakonju mingi balubi ete tango tubalingi kutinda batu awa na wenze malamu nde obina obiso bina kate kasi baya kutala bisu tuzale kubina balubi ete bango bazali lukuta kuna tambo kusala kantinta ale bango bakubina kana bango sika mpani baboyi kubina yangwana nde bazali kusala mpasi na bana na bisu oro kesoko tokanga mina mubeko wana bokuku kuteka na wenze pamba tiba ibi malamu nde tokubina kate kasi soko bazali kuforce bino nde bobina kwa nini bamona kabisa tangu tuzala kana nsinsani obiso kubinaka yangwana balubina ngayete solo soko tomoni babine abe cette fois-ci ba mama banzo soko babengi tokokenda kuyamba mukonji il faut bobina soko bobinite abe bakukanga bino mpona nini bo désobéir na nsinsani bino bokubina kana bino esikatikawa na sika na batu bolingo kubina te tondi makubina tondi makubina donc sikasikawa banani bateka kara wenze boche nani musapina dikolo tali bana nangai meba uyo bateka na wenze ba bokisa misapina bino na monile bozali mingi bolingi bobina bien leta pesinga mubeko pamba te na matadi balubi yango na boma balubi yango awa balubi yango nde bakimbagisa bakosaka bakete bakubina kate kasoko bazali na ntinze ne bango bakubina ka donc mukolo mayenga bokomona batu mingi bakuja kutala kuna soko bajui vraiment ozalo kubina abe ba mama we balaxi musape bakwanga bino bondi makaya bokenda bakubina pamba te ezali mubeko na kati ne nguma na bisu president alubi bien batu malamu de babina kasi lukula bakimbangisa bango babina kana bango te kasi balubi te bango bakubina ka bango tokomona ka soko tukena ntinta bango bazalo kubina yangwana esika wana malamu de tujwa mayele nde vraiment mukolo mayenga ndatala dirigeant ndenge bokuleka défilé ngana lingi bino bozali mingi malamu de ndakisabe ebi manapai na bino pate bayiba nde solo bakimbangisa babina kate soko boyote nde bana na bisu bokomona pasi sikawa batu mingi bakuyaka na ndako nangai papa pamba te na binite bakamati nga mesa bokulu bakate hoteli babotili yo mesa yo tekate pamba te obinite sikawa bapesi bango mobeko tika bakimbangisa pamba te babina kate balubi jamais bango bakubinaka ndio tokena kutala bango esika bakusala ntinza na mokolo mayenga donc première démonstration ekusala mokolo mayenga bakutala bino kona kimbanseke alors soko bobini bien vraiment bana na biso bakuteka na wenze boke kukufa
pamba te bakutika bino te obini te ale bakangi yo pamba te ozali désobéir na l'état or que ngana lingi te pamba te bayibi malamu biso tokobinaka te tokani ezokolakisa ke likambo oyo ezali ya biso kasi mibeko nde papa Nsomi yaka na liboso papa Nsomi aza koya tozosenga nde mibeko na eglize. Papa auti Kinshasa azokende Brazzaville, bato bayaki koyamba ye na biti ebele, miziki ezobeta. Ntango miziki ezobeta, bato bazosala defile, bamindele batali bayebisi papa malongo. Miziki na yo ezala libeko kasi bato bakobebisa bagene oyo nayebi te bagene basalaki nini. Merci nzambe na ngai nakopesa nga maloba po tosala témoignage na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo. Papa Diangenda azalaki koya na mopaya ya mindele, biso tozalaki na pitch. Maintenant na ntango misika eza kobeta, alo mama wana wana respect ya bana tokokopeluka kombo na ye te. Mama wana aza kokilo na nga abandi kopina abandi oningisa nzoto ndenge tosalaka. Mundele alobi na papa Diangenda, oh mais monsieur Joseph, mais regarde la maman là qui danse. Mais yo le bagage bakimbangise babina raté. Donc les cambouanes salaka papa Diangenda soni. Tango aye na plateau de 15 ans a gagné la biso na Kikongo pour mundelo na yo raté. Donc mabina eza malamu te. Merci. Quel est le programme? Merci. Ce qui te l'oublie, les lois, tout le monde a défilé pour la société, la danse, la manière à retendre la madame et la société. Il y a le bout de la sol. Et ça là-bas, dans mes balis, et ça là-bas, là-bas, c'est. Aïe. Bato européen biso échec ne bango wana tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Merci beaucoup batata ba maman. Touti kolanda message ya papa Diangenda avec insistance. Na likambo ya mabina avec insistance na likambo ya mabina na kati ya lingomba ou bien epai na biso bandi tolandi pe message ya papa Simon Kimbangu Kiangani oyo atie point pona kolakisa biso ete soki to continuer boye ba jeune nde bakobebisa tokolonga te na tina ya bizaleli oyo biso etake ba analyste spirituel tozali ba payate parce que tozali na plus ou moins 10 émissions ou bien 11 émissions oyo ezali na chaîne na biso ya YouTube oyo tosala pona kolobela likambo ya mabina ekotaki na lingomba ndengeni biso tokozalaka basoso pembe tokobombaka te parce que toyebi ete musala oyo tozali kosala soki tosali yango na solo te Nzambe akolongisa biso te. D'où
esengeli na biso tosala mosala oyo na solo po ete elonga tozwa yango oyo epai ya bangwala misato. Tosalaki ba émission défilé ezali mabina te, tolobelaki yango batata ba maman tofingamaki ya kosakana te mingi pe tozwaki ba appel ya menace. Pona nini yo tie mwana ya mutu songolo effacer video wana soki te okotala makambo ekoyela yo. Ok, biso tozali ba analyste spirituel, ba intimidation ezalaka na place cité na bobo ina biso, parce que nous sommes en dessous ya ba intimidation. Tozali likolo ya ba intimidation, parce que mosala oyo tozali kosala soki tolobi tolata kobanga kati na biso toko resir yango te. Yango Nzambe alongola biso kobanga, apesa biso courage et apesa biso mayele, afongola pe biso miso po ete tomonaka makambo avant etango tomoni likambo tomoni danger tolobaka yango avec certitude, parce que toyebi ete Nzambe asikolakisa biso yango. Etango tozali koloba yango mutu nyonso oyo ayaka na intimidation tomonaka ye pamba. Tango tosali ba émission tolobeli likambo ya défilé ezali mabina te, parce que tosalaki ba recherche, toyokaki ba message ya ba papa, toyoki ba message ya bamvala misato, toyoki ba message ya mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kiangani, toyoki ba message ya papa Mbenza. Yango tolobi émission les analyses spirituelles tosalaka yango na nzela ya koyokaka tango nyonso banzembo, koyokaka tango nyonso ba message ya ba papa pe kotanga mikanda ya lingomba. Efe ya kotanga mikanda ya lingomba, koyoka banzembo na biso, koyoka maloba ya ba papa, nde oko découvrir posa ya ba papa na kati ya ba message na bango. E papa jangenda pe ayebisi biso nyonso oyo tokolobaka na bino mbala na mbala yango ezali ekangamelo na bino. Biso lokola tomipesa na koyoka banzembo ba message ya ba papa kotanga pe mikanda ya lingomba, nde to comprenaka facilement posa ya papa. Et tango to comprendre posa ya papa na maye matali mabina na kati ya lingomba, nde to bandaki koluka kolobela yango. Et tango tozali kolobela yango tozwaki ba menace ya ndenge na ndenge ba papa ba mama. Soki tolobaki to céder na ba menace wana, nde lelo oyo tango mosusu bato balingaki baloba ete papa Gilora alobaka makambo par sentiment. Ok, biso tolobaka makambo te po tosepelisa bato. Mais tango mokonzi abule aye kolobela yango to comprendre ya solo ete tango nyonso tolobelaka yango et mokonzi abule pe asi alobela yango, ce qui veut dire nous sommes dans les bons. Et ceux qui tozali dans les bons, pourquoi tokoki kobanga ba intimidation? Et pourquoi tokoki kobanga yango biso tobanga kate po ete toyebi na sima na biso nani azali, toyebi pe na liboso na biso nani azali kobatela biso, parce que na makasi na biso te musala oyo tozali kosala ezali na makasi na biso te. Musala oyo tozali kosala soki ezali ba inspiration ya tata Simon Kimbangu Kiangani te, soki ezali ba inspiration to ba révélation ya bangwa na misato te, tokoki kosala yango te. Ezali parce que totiamaki bilembo pona ko défendre lingomba na ba moment oyo ya turbulence. Totiamaki bilembo ya pamba te, totiamaki bilembo po to défendre lingomba na ba moment oyo ya turbulence. Yango bomoni ba menace nyonso tomonaka yango lokola pamba liboso na biso na biso, parce que tango oyo pe ezali tango ya bana na Nzambe, tango oyo ezali tango na biso ezala bandoki, ezala batu ya lolenge na ndenge tokoki kozala na bobangi na bango te, parce que biso bana na Nzambe nde toza na contrôle, et biso bana na Nzambe nde tozali na commandement. Tango ezali tango na biso, et posa na biso ezali baye nyonso bazali na nzela ya soloka
baye nyonso bazali na misala ya mabe, baye nyonso bazali na bizaleli ya mabina, to dominer sur bango pour ba comprendre réellement. Et tango ezali tango ya bana na Nzambe. Batata ba maman to loba mbala ebele na o etali likambo ya mabina na kati ya lingomba. To zwa ba mikanda. Batu ebele ba se justifia lolenge na lolenge. Mingi pe ba luka ko bengisa biso. Non, il faut to attendre ye. Pona nini ya sali boye, pona nini ya lobi boye. Mingi pe ba pesa ba intervention ba lobi ete okoki ko publier ba image ya batute. Batata ba maman. Mutu oyo azali ko bebisa lingomba. Mutu oyo azali ko bebisa conscience collective ya bato. Mais yo azali ko loba ete bakoki ko lakisa ya ete. Babomba elongi na ye. Ok, pas une abisso analyse spirituelle. Ezali de manière. Ezali façon ya koluka ko décourager. Baye bazali na makanisi ya kobebisa. Il faut to lakisa bango ba monana parce que tukoki kote ya biso na kati ya désert était tandis que batu oyo sengeli na biso kote ya bango bazali komona na bango oyo yango pona kote ya bango il faut ozwa kaka maye bango bazali kosala olakisa bango tala bizaleli na bino. Papa Simon Kimbangu ayebisi biso alobi botanga Biblia parce que na même Bible wana nde bokokanga mutu oyo ayaki koyiba bino. Baye bazali kobina na kati ya lingomba yo okopekisa biso to lakisa bilongi na bango pona nini tandis que bango bazali kosala yango pona kobebisa lingomba pona kobebisa honneur ya lingomba. Est-ce que tokobanga kokangama parce que mutu songolo azali na makanisi ya koporter yo plainte? Tokobanga kokangama parce que mutu songolo ye abebisa na ye lingomba mais soki olakisi ete ta mutu azali kobebisa lingomba ye oyo nde ye akosala yo mabe ou bien akoporter yo plainte. Tozali na bobangi na kote wana te parce que toyebi ete meme tokokangema meme bakosala biso soki lolenge nini mais Nzambe akozala toujours liboso na biso lokola alpha sima na biso lokola omega. Mosala oyo tozali kosala Nzambe ayebi pona nini apesi biso yango. Yango omoni tozali kobetela yango sete makasi po ete tozali komona avenir ya lingomba. Tozali kotala munguna akotaki na lingomba posa na ye ezali nini. Pasi oyo bakoko na biso bamonaki, pasi oyo bamvola basalaki bamonaki, pasi ya tata Simon Kimbangu ekende na pete ekende lokola en zéro. Yango biso tozali ko insister, yango biso tozali ko beta sete, yango biso tozali ko loba yango e baye pe bazali ko sala yango tokotika bango kimia te. Baye pe bazali ko sala yango tokotika bango kimia te. Tokolakisa misala na bango, tokolakisa bango pamba te ndoki oyo okangi ye a pleine action. Soki obombi ye akozwa lisusu makanisi ya koya pe akozwa lisusu makanisi ya kokende koloka esika mosusu. Mais soki obimisi ye na poasa azalaka na bobangi parce que ayebi ete lokola basi bayebi ete ngai nde nazali ndoki. Soki mutu akufi na quartier awa na ndenge ya mabe bakoyeba kaka ki ezali ngai. Akokende koloka musika ndenge biso tozali kosala baye bazali na posa ya kobina babina na bandaku na bango bakende kobina bisika oyo batu bakobina ka bazali ndeko na biso Weranson azali na posa ya badanser na badanseuse bandeko na biso bafali ipupa bazali na posa ya badanser na badanseuse bakende kobinela kuna kasi na kati ya lingomba ya tata Simon Kimbangu te. Yango biso etaki ba défenseur ya doctrine kimbangisme mais défenseur ya idéologie oyo. Tango tozali kotala pasi ya tata Simon Kimbangu bamvola misa. Tango tozali kotala responsabilité oyo mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu kianga nyazali na yango. Azali kosala effort
ya côté ya biso, mais nous sommes incapables de mettre en pratique ce que papa Simon Kimbangu Kiangani azali côté ya biso tango nyonso. Pourquoi? Parce que tozali na posa ya ko détruire œuvre salvatrice oyo papa Simon Kimbangu ayaki komonela pasi. Batata ba maman ndenge tozali koloba toteyaki tolobaki tozwaki ba menace makambu ya ndenge na ndenge, mais tobangaki yango te. Tozalaki déterminé na message na biso, tozalaki ferme na message na biso ya défilé ezali mabina te. Tozalaki plus ou moins 12 vidéos, si je ne m'abuse pas, ceux qui totali yango na Africa 21 TV, tokomona yango tolakisaki lolenge nini ba papa batikelaki biso défilé, tolakisaki lolenge nini esengeli na biso ba gimbangiste to défilé, tolakisaki makambo wana nyonso. Tofingamaki mingi pe basalelaki biso ba lettre, mingi pe bapesaki ba instruction mutu songolo ba blâme ya koloba ete bakoki ko intimider biso, mingi pe balobaki maye oyo bango bakokaki koloba. Tozwaki pe ba appel ya ndenge na ndenge oyo mingi pe to enregistraki ba appel wana na cadre kaka ya banini, na cadre kaka to enregistraki ba appel wana na cadre ya prudence po batu misusu bazalaka lokola bato oyo bakata bango mitu bakoyoka kata, même azali kosala mabe akondima te ke azali kosala mabe. Il faut kaka ba analyse spirituelle banganga nzambe conscient bayaka tango nyonso ko interpeller po batu ba comprendre, ou bien mokonzi ya bule abeta sete na likambo wana mbala kama po mutu a comprendre ete azali na nzela ya et nyonso oyo elekaki ba video ezali na YouTube. Mais problème na biso ya mokolo mwa lelo oyo tozali koloba défilé et wuti wapi. Tozali kopesa tout d'abord origine ya likambo oyo ya défilé. Na sima ya kopesa origine ya likambo oyo ya défilé, tokolakisa pe bino quelques vidéos oyo ezali ya solo kolakisa ete mabina oyo ekobebisa lingomba na biso ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani alobi. Et tokopesa pe ba proposition na biso na ba cadre ya lingomba na ba chef ya ba mouvement pe association ndenge nini tokoki kolite soki réellement tozali na posa to accompagner papa Simon Kimbangu Kiangani, soki réellement tozali na posa to pesa mokonzi abule maboko na responsabilité oyo epesa melie, soki réellement tozali na posa ete tolongisa lingomba tokopesa pe ba directive ndenge nini tokoki kosala po ete makambo oyo esila libela na kati ya lingomba. Mabina euta wapi? Bandeko na biso ya koreki tosi toloba makambo oyo soki otali ebele bana mingi ya koreki bakenda na 26 bapapa ari bapapa apo bakendaki bapapa apo bapapa na biso ebele ya koreki bakenda na 26. Et puis bana mingi ya koreki babandaki kozala beaucoup plus trop bana ya bapapa. Yango moni papa Paul azalaki kopesa mingi ba ordre epai ya bapapa na biso ya koreki bandeko na biso ya koreki. Et papa Paul abandaki ko visiter bana ya koreki pe makasi. Et tango tali ya solo défilé oyo ya mabina source na yango soki otali malamu okomona ete ezali na nzela ya papa na biso papa Paul. Ce n'est pas accusation parce que tokotiela bino pe ba preuve. Alors lokola bato ebele bakomaki ko sepela na lolenge wana papa Paul abandaki ko défilé et lokola bato ebele pe babandaki ko sepela
na lolenge oyo papa Paul abandaki ko défiler et bato pe bakomaki influencé na bizaleli ya papa Paul. Mingi baoloba non Juke wana ezali ba bras oyo papa Diangenda bandaki ko défiler. Papa Diangenda bandaki ko défiler na ba bras te. Papa Diangenda soki otali maboko na ye etikala lolenge wana parce que azalaki na musala ya molimo. Même soki otali papa Diangenda tango azali ko diriger bandeko na biso ya faki maboko na ye ezalaki kaka boye. Ezalaki ba fait oyo tango faki ezali ko beta azalaki na possibilité ya kokitisa ba ange, azalaki pe na possibilité ya komatisa ba ange. Yango biso tango tozali ko yekola lingomba to bandaki kotuna makambo wana. E ba yebisi biso ete tango papa Diangenda salaka boye elakisi ete ba ange oyo bakitaki azali komatisa bango. Et elakisaki Jukete ezalakisaki responsabilité na ye. Soki otali pe papa Diangenda makambo na ye mingi ezalaki connecté, ezalaki attaché na ba sens ya spiritualité. C'est-à-dire ba déformation ya papa Diangenda mingi ezalaki na sens ya musala oyo ezalaki na mona molimo. Nde bomoni papa Diangenda maboko ezalaki ya kofungwama, mais papa Diangenda bandaki ko défiler ndenge wana te. Mais biso pe tozali na responsabilité wana ya molimo te ya koloba ete tokitisaka ba angelu to matisaka pe ba angelu. Soki po tali liboko ya papa Diangenda oyo tellement musala ya elembo epesamelaki yango komona liboko ya papa Diangenda oyo etikalaki boye. Tango papa Diangenda azali koloba okomona tango nyonso lisapi na ye oyo ezali boye, ezali par rapport ya musala oyo epesamelaki ya kotia bilembo. Mais biso soki otali bandeko na biso ya koreki bazali koloba ete papa Diangenda mutu balandaka marche na ye ya bras. Mais soki biso tosali ba recherche, tango biso tosali ba recherche toye komona ete défilé wana ya Juke euti beaucoup plus na nzela ya papa na biso papa Paul. Et azali pe parmi bana ya ba papa to parmi ba papa oyo lelo tozali na bango oyo abandi makambo ya ko défiler na lolenge wana a influencer yango makasi. Yango tolobaka bandeko na biso ya 26 il faut tout ça là très attention. Ezali na ba acte ebele oyo papa Paul asalaka sur le plan spirituel. Ezali ko désobéir na makambo nyonso oyo ba papa bayaki nango. Yango batu oyo balobaka ete papa Paul azali boy, papa Paul azali boy. Biso wa toza ko juger te mais tozali ko étudier. Ba acte ya papa Paul sur le plan spirituel. Papa Paul asali boy, apesi mutu boy, akabeli mutu boy, atongi eloko boy. Tolobi nano kote wana te. Mais tozali ko loba ba acte sur le plan spirituel par rapport ya makambo oyo ba papa batikaki. Makambo nyonso oyo ezali ba risque. Ya kobebisa biso, ya kobebisa kondima na biso. Ce que otali yango pour raffiner yango sur le plan spirituel pour comprendre ete mingi eutaka na nzela ya nani na nzela ya papa Paul. Yango moni ba défilé ebele bandimi bakangami na yango parce que ba yebi ete o wana azali mwana ya ba papa tala kutu ye azali ko sala bo. O wana afandi na libota wana tala kutu ye azali ko sala bo. O wana azali boye tala kutu ye azali ko sala bo. Yango moni batu ebele bakoma kozwela yango pe défense. Bandimi ebele bakoma kozwela yango pe défense. Défense c'est parce que bazali komona ete déjà papa Paul est déjà asalaka yango. Et puis ceux qui peut otali lisusu bandeko na biso mususu to ba papa na biso mususu oyo bazali na libota wana bango pe bakota na rythme wana ya kobina. Et puis ceux qui otali na ba défilé na bango na lingomba na biso soki défilé ezali ba protocole bazalaka liboso pona komema mokonzi ya bule. C'est-à-dire ba protocole bazalaka liboso, mais soki otali na ba défilé na bango batu oyo bazalaka liboso ya ba papa oyo ya ba papa na biso bakenda na 26 oyo ba mipesaka na makambo wana ya mabina. Batu oyo bazalaka liboso na bango ezalaka ba protocole te. Ezalaka kaka batu moko boye
bangonde bazali kolakisa ba papa, bangonde bazali kobenda ba papa. Otali différence na nuance oyo ezali entre défilé oyo papa Simon Kimbangu a défilaka, oyo papa Mbenza défilaka, oyo bamvana babandaki ko défilé na défilé oyo papa Paul akotisa na kati ya Lingomba. Et soki otali epai na biso mutu oyo akota na makambo wana ya ba défilé mingi ezali papa na biso papa Tracy. Yango tolobaka soki bobotami na libota wana bozali na grâce ya kobotama na libota wana. Soki otamboli malamu nde ntango mosusu okoki kozwa chance ya kokota na libota esantu. Kobotama na libota wana elakisi te ete ozali mosantu. Kobotama na libota wana elakisi te ete ozali mosantu. Soki otamboli na bobangi ya Nzambe nde okozala mosantu ntango okoincarne moko ya bamvwala to moko ya libota esantu. Epai na biso na 3 mutu oyo alati yango na niveau ya koloba ete bajene babeba na bango kaka ezali papa Tracy. Ezali papa Tracy parce que ye akotisi vraiment makambo ya mabina na bajene na ndenge moko ya kosagana te. Et ye akotisi yango vraiment na mabina ya solo. Alongoli yango na forme ya juke, alongoli yango na ba forme ya défilé et akotisi yango ekomi mabina. Azali kozwa makambo ya fabricas, azali kokotisa na kati. Azali kozwa makambo ya héritier, azali kokotisa na kati. Azali kozwa makambo ya musicien na biso mususu oyo na yebaka kombo na yete kamara, azali kokotisa yango na kati. Yango moni photo veiller na makambo oyo. Soki to landi kaka makambo ya koloba ete oyo papa oyo abotami na libota oyo nde azali boy toko sacrifier Lingomba oyo. Parce que mingi baye babotama na Lingomba oyo nani ayebaki ete mingi bakoki kozala na ba niveau ya 26 pona kobwakela nkamba mabanga. Yango biso tozali ko veiller na Lingomba oyo parce que ba oyo babebisaki ba oyo basali ete Lingomba ekabwana ezali baye ba wuti na kati ya Lingomba na libota ya Tata Simon Kimbangu. Tout ça la attention na bana na biso ba Tracy parce que bazali pe na possibilité ya kobebisa ndenge lelo tozali koloba ete bato ya 26 babebisaki bana wana pe bakoki kobebisa. Yango tozali ko veiller kobeta clairon kobeta sonnette po ete bisika oyo ba analyse na biso ezali kokende tozala ba responsable ya kozwa ba acte ya kozwa ba décision kotia bandelo na makambo nyonso. Avant topesa bino ba directive na ba proposition ya eloko nini tokoki kosala totala nano mabina po bato baloba te ete tokoseli bango makambo. Régie très rapidement balancer les biso ba image to bandana papa Paul parce que baye pe bazali kolanda papa Paul e baye baete azali parmi bato oyo bakotisa mabina na Lingomba ezala tete bakoseli papa Paul makambo e bango nde bakoyebisa biso forme ya défilé oyo papa Paul a défilaka to abinaka ezali malamu to ezali mabe. Bapesa ba raison na bango oyo bakoki kopesa ya bato bazali na manque ya maturité spirituelle. Mais biso baye tozali na maturité spirituelle ya koyeba kokakola mabe na malamu toyebi déjà ete sorte ya défilé oyo sorte ya juke oyo papa Paul a défilaka ezali mabina. Baye pe bakumisaka Tracy, baye pe bakumisaka baye babinaka batala ba se retrouver. O ezali émission ya les analyses spirituelles. Tout ça ya mo poyo sepela te régie balancer les biso ba image des prises. Passez retrouver ça là. Merci.
batata ba maman to uti kolanda défilé zali mabinate. J'espère que mutuna mutu esika alandi image na ye à comprendre que soki to landi bino to kobebisa pe to kobungisa soit lingomba ezwela bino ba mikano lokola na Angola papa Paul azali kuna ye mutu azali ko représenter lingomba ya oyo ya ye akoki kozwa mokano te lingomba pe akoki kozwela ye mokano te mais biso ba ye tozali na mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani mabina epekisami du lingomba ezali na droit ya kozwela bato mikano soit kozwa bato nyonso oyo bazali kobina batinda bango na Angola bakende kosala masanga ya bayeba kobina katango nyonso epai ya chef spirituel na bango oyo azali na kombo ya papa Paul parce que ye mutu azali promoteur ya makambo oyo ya mabina na kati ya lingomba soit lingomba ezwela biso bato wana epesa bango bitumbu tango bakofanda na ndako bakozala na posa ya ko changer soki ba changer bazongeli biso tokotambola na bango elongo na mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani na lolenge ya bonzambe soki réellement bamoni ete bako changer te bakozala obligé ya kokende na Angola po ete bakende kosala lisanga ya baye bakobina kasima ya mokonzi na bango papa Paul ezali clair potokopekisa papa Paul ete yende azali na commandement ya lingomba azali kosala oyo ezali kosepelisa ye azali kosala oyo bandimi fo balanda ye mais biso mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani alobi te keba tosala attention na makambo oyo ya mabina yango ekobungisa biso totia ndelo banganga nzambe pasi na biso ezalaka soki mokonzi ya bule apesi likanisi apesi orientation to eshuaka pona kosala un suivi to eshuaka pona kosala ko orienter likanisi oyo mokonzi ya bule apesi na sens ya spiritualité mokonzi ya bule apesi likambo to kosalela yango ndenge tango tozali koluka pe ndenge ya kosalela yango to yeba ete kati na biso pe bana ya satana bazali est-ce que bakondima ou bien bakondima te soki bakondima te résistance na biso ekozala nini pona ko imposer likambo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani alobi na ndenge ya bonzambe yango tolobaka tango nyonso bandeko na biso bazali kosala na cabinet bazali lokola organe supérieur to organe suprême
organe ya likolo oyo ekoki kooriente makambo. Soki bazali spirituel, makambo po ekozala orienté d'une manière spirituelle pona bolamu ya bandimi to bolamu ya lingomba. Mais soki bazali spirituel ete bazali kaka bato ya lokumu, bazali kaka bato ya ba français, bazali kaka bato ya kotanga ka ba discours, tokokende na makambo oyo ti tokoyokisa lingomba soni. C'est-à-dire bandeko na biso ya cabinet, parce que na kati ya cabinet tozali na ba chef ya ba département ebele, tozali na baye bazali kokamba côté ya discipline, baye bazali kokamba côté ya administration, baye bazali kokamba côté ya administration, côté ya évangélisation, lokola papa na biso Sylvestre. Awa nde tokota la compétence spirituelle ya baye bazali na cabinet, compétence spirituelle, parce que mokonzi ya bula apesi ba orientation. Stratégie nini bino bokosala pona ko imposer likambo oyo esila automatiquement na kati ya lingoma, malembe te, mais automatiquement esila mbala moko. Parce que tango tokoloba ete malembe to lembisi kaka makambo, na tango tozali kolembisa makambo wana ezali ba stratégie oyo Satan asalelaka po ete likambo malembe mundimi pe azali kolemba malembe, Satan pe azali ko multiplier ba effort. Ba chef ya mouvement association pe service toloba makambo oyo papa na biso na niveau ya cabinet bozwela biso ba disposition ferme, bozwela biso ba disposition ferme oyo bokopesa na ba mouvement to ba service ya sécurité na kati na lingomba pona suivi ya likambo oyo. Ezala na ba chef de mouvement na ba paroisse oyo biso tozali to changer stratégie pona ko imposer likambo oyo, parce que na liso ya bozambe biso ba analyste spirituel to sito yebaki ete makambo oyo kosuka mabe. Yango to bandaki koloba, yango to bandaki kolakisa ba video pona ko décourager bato oyo bazali kosala makambo wana. Mokile kopesa biso raison, kopesa biso ba analyste spirituel raison. Ezali te tosali yango na muya na biso na makasi na biso, tozalaki kosala yango parce que toyekolaki ba message ya ba papa. Tokutanaki na bisika oyo ba papa bazali kopekisa likambo yango pe biso tobetelaki yango sete. Et cette fois-ci mokonzabule anyongi na makambo ya mabina et puis alobi soki tokolonga te ezali makambo oyo ba jeune tokosala nini. Tozali kokende kosisa na émission na biso ya mokomolelo motuna na biso ezali tokosala nini po to réussir na makambo oyo tokosala nini. Ba chef ya ba mouvement association pe service tokosala nini. Cabinet ya mokonzabule bandeko na biso bazali chargé ya évangélisation. Quelles sont les stratégies pratiques pour tout ça là pour na ko stopper hémorragie ya mabina na kati ya lingomba. Yango to kosenga na biso batata ba maman ba chef ya ba mouvement association pe service to veiller na bandimi na biso ezali malamu te. Yo zali ko kamba choral, jeteki dirigeant, koreki, fliki faki. Mais ozali responsable ya mouvement na juke to na défilé ya Tintani. Oyebi ete mondimi na ngai to moto oyo azalaka na groupe na ngai ya binaka. Mais osalaka ye interpellation. Il faut procéder na ba sanction. Na niveau ya likolo sanction oyo tokoki ko procéder na yango e bandanano na ba chef ya ba mouvement groupe pe association na ba pasteur na biso na ba paroisse po epesa bango vigilance ya koyeba ko veiller à ce bandimi oyo bango bazali kotambisa na ba mouvement association na bango
babina kalisusu te. Parce que mondimi mon côté ton responsable mon côté à kolinga ete azala na problème na lingomba parce que yo zali koyoka te. Raison pour laquelle ba kozwa temps ya kobetela yango sete tango nyonso na ba répétition na bangibon bisika nyonso oyo bango bazali kosangana. Yango pe kopesa banganga nzambe mayele ya koloba ete babanda kobetela yango sete tango nyonso oyo bazali kozwa ba message na bango. Na opesa exemple moko très pratique. Nganga nzambe nyonso alobaka avant bajuke ba. C'est-à-dire même défilé à présence, même juke nganga nzambe nyonso. Soki ozali pasteur nyonso alobaka avant défilé et banda. Et na ba message na biso to betaka sete. Na ba message na biso likambo ya mabina. Et puis to tia kapé bandimi ya épreuve. Tango lobi ete tango tokokoma na tango ya défilé ngai na kofanda awa. Miso na ngai ekotala kaka lolenge ba mama na batata to ko défilé. Batata ba mama oyo ako défilé. Akobina na défilé na ye. Bopesa biso lingomba. Bopesa biso lingomba, bo condamner biso lingomba te. To kolandisa sanction na mutu oyo akobina. Je crois que ezali pe manière mususu ya kokata likambo wana. Mais soki continuité na yango ezali parce que mingi tozali kobina liboso ya ba chef de mouvement na biso. Mingi pe tozali kobina liboso ya banganga nzambe na biso. Mais tango ba chef de mouvement association bazali koloba eloko te. Yango moni mabina oyo e perpétré na kati na lingomba. Yango moni mabina oyo se propagé na kati ya lingomba. Même banganga nzambe bango moko pe bakomi kobina. Ba vidéo ezali ya banganga nzambe. Je régi balancer les biso na no annexé. Au monde a été même banganga nzambe bango moko pe bakomaki kobina. Bazali kobina. Parce que bazali na posa ya ko influencer likambo yango po ezwa plaire na kati ya lingomba pona sima ya mabina ndeto kolonga te ndenge papa simo kumbangu kyanga nyalo po instaurer système ya kopesa ba directive epa ya ba pasteur ba chef de mouvement association po ete bazwa ba disposition ferme pona kokata hémorragie oyo na likambo etali mabi parce que ekobetisa biso awa tolingaki kobeta lisusu sete epai ya bandeko na biso ya koreki bandeko na biso ya koreki tozwa lettre moko boye oyo mokonzi ya koreki ya koma pona koyebisa biso ke maye tozali koloba pona bana ya koreki na oyo etali défilé ezali ndenge wana mais biso tolobaka eloko te sans que to vérifier ou bien tosala ba recherche ou bien nzambe alakisa biso de manière dynamique bandeko na biso ya koreki na kotiela bino image moko ya koreki bino moko botala différence na harmonie parfaite oyo bandeko na biso ya koreki babandaki ko défiler ndenge ba papa batikela biso na kotiela pe bino image ya ndenge koreki ya lelo ekoma ko défiler bino moko bopesa réponse et bino moko pe boyeba soki bokosala joani bokozongisa défilé oyo bino bobandaki ko défiler ou bien bokozongisa bokotikala kaka na défilé oyo ya mabina. Régie balancele biso tout d'abord image ya défilé ya bandeko na biso ya koreki oyo bazali ko défilé bango nyonso na ba mushwa na maboko po totala lolenge nini ko esengeli na biso bana ya koreki to défilé et na sima pe ko balancele biso image ya koreki ndenge bazali ko défilé na ndenge ya mabina po bango moko bayeba
par rapport ya maloba ya mokonzi abule tata Simoki Mbangu Kiangani bango bakosala shwani ya koyokela ye ubie ya kodesobéir na oyo ye azali koloba pe kokebisa biso ntango nyonso. Tolandi lisusu bandeko na biso ya Afriki tolingaki tokosana bango. Bandeko na biso ya Afriki baflitiste tobandaki kodefile na bafliti na biso parce que fliti wana ezali instrument valeureux oyo papa Simoki Mbangu abeta na 1921. Mais ce que tali lolenge baflitiste babandaka kodefile liboso bango nyonso na bafliti ebandaki kozala harmonie parce que ezali instrument oyo bino bozali kobeta ntango bozali kopepa yango boye bozali kopepa yango mpo na bino te bozali kopepa yango mpo na lokumu ya Nzambe. Mais mikolo elekaki toyoki kaka badesizio mosusu ke non botika bafliti na bino parce que flûte ezali instrument sacré mais bozali kosala yango mpe na makambo ezali sacré. Alors raison nini oyo esalaki ete tozwela décision ya koloba ete totika baflûte ezali raison mpona topermettre baflûtiste babanda koyiba. Soki otali défilé ya baflûtiste bandaki kozala harmonie na tata Nzambe parce que mutu nyonso azali na posa ya kobeta flûte na ye boye ya kobalanse flûte na ye boye mpona lokumu ya tata Simoki Mbangu. D'ailleurs à partir ya lelo etaki analyste spirituel ba ordre mal donné biso tobanda iso korespecte ntango tozali kosala likambo mpona lokumu ya mokonzi e likambo wana tolukeli yango baraison moko bo ezali non fondé po efavoriser biso na mabe moko boye quelconque. Lelo oyo baflitiste basalelaka lisusu fliti te na défilé na bango e baflitiste bakoma bato ya mapeka. Tokopesa toro epai ya nani, tokopesa pe raison epai ya nani. Yango tokosenga pe na bakonzi ya baflitiste ba décision mosusu ezali ko permettre mabe et perpétrer na kati ya lingomba. Il faut qu'on raffine yango. Il faut qu'on raffine yango. Tant ozali kozwa décision, il faut qu'on tala. Est-ce que likambo e ko encourager mabe te? Est-ce que likambo e mabe moko e ko kotela awate? Bobongisa makambo wana. Botika baflitiste ba défiler na baflitiste na baflite na bango ezali de manière d'une autre ya ko épargner bango na makambo oyo etali mabina et puis tango bazali ko défiler na flite ezali pona lokumu na yote ezali pona ko sakana te kasi ezali pona lokumu ya tata Nzambe ezali instrument oyo bango babetelaka yango tata Simoki Mbangu ndenge moko na bandeko na biso ya jejeki tango badefilaka liboso ya mokonzi ya bule badefilaka na ba instrument na bango soki bakomi liboso ya mokonzi ya bule batomboli instrument na bango boye ndenge moko pe na biso Nzambe a permeta makambo wana parce que ayebaki ete ezali na ba piège moko ya mike oyo soki to se laisser faire toko bebisa makambo ebele oyo ezali lokola mibeko na kati na lingomba na biso. Bandeko na biso ya flitiste botalela biso pe makambo wana
bandeko na biso ya MSSK liboso toyebi yango batata ba mama responsabilité ezali epai na bino. Bandeko ya MSSK liboso bazalaki soki bozali ko défiler na juke mulongo na bango ezalaki ko défiler te bato ya MSSK bajukaka te, mais bato ya MSSK ba défilaka pona ko vérifier banani bazali ko bina pe banani bazali ko défiler malamu na ndenge ya bitumba te. Tango ozali ko défiler yo moko bikotisi na mabina, est-ce que okozwa ta ya ko contrôler ba bazali ko bina, parce que musala na yo ezali ko surveiller. Yo olie o surveiller, ozali lisusu ko surveiller te, yo moko okoti na ba cadence. Rejitia la biso na no ba cadence ya bandeko na biso ya MSSK. Mais tango tozali ko défiler boye tokozwa tango ya ko surveiller ba bazali ko bina ndenge, parce que biso moko pe tosali ni to mikotisi na mabina. Responsabilité pe ya ba surveillant état que baye bazali na service ya sécurité ya Lingomba. Bozwi responsabilité na bino nyonso. Bopesi yango epai ya bandeko na biso ya SPC. Responsabilité nyonso bopesi yango nguya nyonso bopesi yango na bato ya SPC. Mais biso na bino toyebi ete mingi na SPC bazali bandimité. Mingi na SPC pe bizali na bango ezali ya bandimité. Mais tozongi sima lelo SPC nde komai ko asime ba sécurité ya ba makambo mususu mena ndenge na bango. SPC ye na sima na kati na Lingomba, mais biso ba MSSK ba surveillant tozongi sima tozwi responsabilité wana topesi yango epai ya bandeko ya SPC. Bandeko ya SPC bazali ebele te bazali muke, et mingi pe kati na bango, ça je vous l'ai dit, mingi pe kati na bango bazali bandimité. Bandeko ya SPC mingi bazali bandimité. Bokolimbisa biso awa tozali koloba yango na ndenge ya jalousie te, na ndenge ya kobebisa te, mais na ndenge ya ko interpeller ba responsable po ba yebaka ba casting o tozali kosala katango nyonso, surtout na makambo etali ba responsabilité na kati na Lingomba. Bizaleli ya bandeko na biso ya SPC koma lokola ba soda ya ANR. Ba SPC ba koma ko se comporter lokola ba soda ya ANR. Nzokande responsabilité o ezali epai na bino ba surveillant. Bozali pe bate surveillant bundaka te, surveillant soanaka te, surveillant salaka mabe. Tango mutu azali kosala mabe, mutu azali kosteya mabe, bokoki kokanga ye bomemi ye na premier poste po na kote ya ye po atika bizaleli wana. Mais lelo oyo bozwi responsabilité nyonso bopesi yango na bandeko na biso ya SPC. Yango moni faiblesse ekoti na kote ya sécurité na kati ya Lingomba. Mbongo ezali kobunga na Lingomba, mais ba surveiller bazali mais mbongo ebungi. Lingomba ezali kosala perte. Pourquoi? Parce qu'il y a des gens ba koti na kati na ba intimidation, na ba makambu ya ndenge na ndenge, na ba comportement ya malamu te, na makambu ndenge na ndenge o ezali dine te pa na biso bandi. Et lelo soki otali makambo ebele ya mabe oyo biso tozali ko enregistrer, ezala ba mbongo kobunga, ezala ba makambu ya boye, tout ça parce que ezali musala oyo bino bandeko na biso ya MSSK, bandeko na biso ya ba surveillant, bozali la seule juridiction oyo tokoki koloba ete soki likambo ezali na kati ya Lingomba ba surveillant bazwi yo bakosambisa yo, même banganga nzambe bakoki kosambisa epai ya ba surveillant, parce que ezali lokola police to armée ya Lingomba na biso tokoki kotia yango na contexte moko ya ndengo, parce que bango bazali ko assurer sécurité. Na ba paroisse mususu pe ba pasteur bakangema na ordre oyo utaki epai ya ba surveillant pour avoir peut-être agir na ndenge ya mabe. Toyebi ba témoignage ebele ba surveillant nde sécurité ezalaka na maboko na bango, ba surveillant nde bazalaka na service ya commandement oyo ezali na kati ya Lingomba pe na nini ya mokonzi ya bulu. Mais biso tozongi sima
et totikeli bandeko na biso ya SPC oyo pe biso na yo toyebi ete baagissement na bango mingi ekoma lokola bato ya aner baintimidation bamakambo ebele tout ça oyo toapresiaka yango te. Voilà batata bamaman émission na biso ya mokomo lelo oyo tozalaki na yango posa ya koloba yango wana tobongisa po ete nzambe asepela e baye nyonso bazali na posa ya kobebisa bakoki kokende na Angola ou bien bakoki kokende bisika oyo babinaka. Soki omoni okoki kokende na Angola te okoki epai ya ndeko na biso oyo ensemble akorekrite yo. Soki omoni okoki kokende na Angola te okoki kokende pe epai ya ndeko na biso Fally Ipupa oyo ensemble ba Jibe Mpia Koffi Olomide bako recruter bino po bosala mabina na bino. Parce que ceux qui portent les mingi kati na bango baye bazali kobina na ba orchestre wana koyo rapé ba uta na ba famille ba kimbangisa. Mais pour ça na biso ezali to former babina. Pour ça na biso ezali to former bandini. Oyo ba koyoka, oyo ba kotosa, oyo pe ba kosala oyo mokonzi ya bule tata simo kibango kyanga yo ezali kosala. Voilà. Onoka lokola mbula te batata bango. Tokolandisa ba video ebele mikolo oyo na oyo etali likambo ya mabila e yo na ngai esika tozali tobongisa tokosala pe suivi na ba paroisse tokosala suivi à partir ya dimanche oyo tokotinda ba ange yo komona ete mais ye akomona yo parce que azali ange nyonso oyo bino bokosala bakoenregistre yango bakotindela biso kozala étonné te kobenga pe biso te soki omoni ete to publier video na yo ozali kobina na kati na paroisse kobenga biso te koto kosepela te soki obengi biso parce que biso tozali kopublier yango parce que to constate yo ozali koyoka soni te mpona kofingisa lingomba e biso pe tokoyoka soni te mpona kolakisa misala na yo par rapport ya lolenge oyo ozali koyokisa lingomba soni. To lancer pe appel na biso na ba ange nyonso na ba paroisse bisika bozali baye bazali na poste baye bakolanda émission les analyses spirituelles elongo na tata nzambe e baye pe bakolukaka kosala oyo tata nzambe akosengaka bango ntango nyonso botindela biso à partir ya dimanche oyo ba video ya bato oyo babinaka bobanga te po biso tobangaka te tindela biso video ezala ya koko ya bapapa tindela biso ezala ya mwana ya bapapa tindela biso ezala ya nganga nzambe tindela biso ezala pe ya bandimi botindela biso soki bapaster na biso bachef de mouvement association bazali kobina botindela biso bavideo na bango tokosepelisa bango na kolakisa yango po ete mokonzi ya bule tata simo kimango kyangani atala lolenge na bango atala lolenge na bango po biso awa olinga te papa akomona yo émission les analyses spirituelles olinga te yo bina na yo kaka na paroisse na yo mais biso na émission les analyses spirituelles tozali ko rassurer bino olinga te papa akomona yo ndenge omona papa akomona yo yango tosengi na ba ange na ba paroisse nyonso bisika bozali toyebi ete bango bakomona bino te me bino bokomona bango bo enregistre bango botindela biso tokosala mosala ndenge epesameli biso po ete tosepelisa tata nzambe e tosepelisa bato ya mokili te batata bamama émission na biso ya mokomo lelo nde tosoki awa botala biso na Africa 21 TV bolanda biso na Africa 21 TV nde bokosavoure ba émission oyo tokosalaka ntango nyonso ndenge tolobaka yango la seule émission nzambe na ba angelo balandaka yango awa soki ozali ange te okozwa ta ya kosala ta 10 minutes okozape mais biso tozalaka nde na posa ya ba ange yeba ete soki ozwi ta ya kolanda émission oyo na ebandeli ntina suka osilisi yango miloba deja ke nga naza ange parce que makambo oyo tolobaka awa batata bamama il faut avoir une connexion spirituelle dans ta famille pour comprendre. Ce qui connexion spirituelle, ça dit que ça n'y passe.
tosuki awa mbote na baye nyonso bakubandaka biso losako na mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kiangani topesi mpe mbote na Isonga Nzila oyo tobengi ye na kombo ya gardien du temple Papa Mbeza Kiangani e topesi mbote na baconseiller direct nyonso topesi mbote na banganga nzambe nyonso conscient oyo bakosalelaka nzambe na solo topesi bango mbote na banini mbote mpe na baange sika bozali kosala mosala na bino après émission oyo ya kopartage baémission de façon ke baye bazali kolala nano na pongi bayeba kososola lolenge nzambe azali na posa ete biso bana na ye tosalela ye nde tokutana na bino très prochainement na baémission mosusu oyo merci. Zalina mokolo mboko manso mabomba mimakomo nana awejali biso na mokili oyo tosakola mpe tosala na solo wete zalina mokolo mboko manso mabomba mimakomo nana se manso makoleka kasielaka ya nzambe koleka te kinwe salema mokili monso sola ya solobuka sobwa nzambe nanse monso makoleka kasielaka ya nzambe koleka te kinwe salema mokili monso sola ya solobuka sibwa nzambe na tongo ya Noa tokanisa bondimi Sodoma Gomora tokanisa bondimi lelo ekomeli biso tomoni pamba elaka ya nzambe koleka te na tongo ya Noa tokanisa bondimi Sodoma Gomora tokanisa bondimi lelo ekomeli biso tomoni pamba elaka ya nzambe koleka te kinwe salema bondimi basepela kinwe salema bondimi basepela kinwe salema bondimi basepela